Etats-Unis esakoli ezongeli kopesa lisungi na Palestine mpe ezongisi politiki ya kondima bikolo mibale na mabele ma Israël na bokeseni na politiki ya mokonzi ya kala Donald Trump. Ntoma ya Israël na Amerika andimi yango te lokola mpe ba republicains. Paul Kagame apameli botatabani ya bikolo mingi lokola France na kotinda bato batangama na genocide to bobomani bonene na Rwanda na 1994. Paul Kagame alobi na milulu mya mibu 27 ya genocide na Rwanda asepelaki ndenge ba historiens ya France babimisaki rapport na bango. President Felix Tshisekedi asololaki na singa na kalaka mokonzi ya ONU Antonio Guterres mpo etali matata likolo na barrage Renaissance na ebale ya Nil mokolo molandaki suka na masolo na Kinshasa kati na Egypte, Ethiopie mpe Soudan maye mabimisi eloko ya malonga te. Ethiopie elaki kokoba kotondisa liziba ya barrage yango. Mokolo limpinga ya bakeli mibeko likokende na monyele ya mboka mpo na bolukiluki moyebani nanu te. Assemblee nationale ya ekolo Congo democratique endimaki lobi bokelami ya limpinga lyango mpo na kokita na bituka uta Ituri kino o Katanga.